Cette analyse et aujourd'hui on a pensé à komemela bino mwana mboka oyo amesana mingi, apesaka biso opportunité mingi bavi na ye pour que bino bozala éclairci na ba des enjeux oyo ezokoleka na kati ya mboka na biso sur le plan politique. Yango topensaki bongo ya kozwela bino maître Lulu. Na ye nde tokozwa un peu kodiscuter sur le trois points oyo ezali l'élément du jour na biso. Belgique lelo aza na ye plus na ngambo ya opposition, parce que tomoni Église catholique azali kotia gouvernement, azali kotia régime en place mwa pression mingi. Tomonaki bamarche le 31 esalamaki awa, bango balobi te ezalaki kaka groupe ya baindividu, mais l'Église catholique alobi ezali bamembre na ye et puis ezali na leader oyo azali liboso, oyo azali kotia mosapi na gouvernement oyo ezali en place, ezali bongo cardinal Monsengwo. Kasi na wana nyonso toza komona ke est ce que azo kodivise Église catholique, parce que bato mosusu, soki olandi maloba ya mingi ya baacteur politique oyo bazali na ngambu ya majorité présidentielle, bango balobi bango mpe bazali bandimi ya catholique, mais mpona nini basollicitaki bango te na marche wana ke Monsengwo aloba ke bango baza te, eza kaka groupe ya bato? Est ce que tomona te ke désordre ezokota na Église catholique? Bon, koloba ke ntango yo olobi Église catholique, otangi nkombo Église catholique, nayi na répondre yo ke na oyo etali Église catholique, il faut bocomprendre ke lelo bokobenga yango jamais ezala côté opposition, parce que soki otali histoire, bokomona ke première église oyo esoutenaki Mobutu ezalaki Église catholique. C'était l'Église catholique. Ntango Mobutu asali coup d'état na ye, Église catholique eyebisaki ye: tozo accompagner yo. Et aussi, première oyo asalaki revendication contre l'Église catholique et contre Mobutu ezali toujours Église catholique, par l'entremise ya Malula. Donc, pour dire que l'Église catholique ezali statique te, Église catholique, c'est une force oyo ezali na dynamisme, c'est-à-dire ya progrès. Soki progrès ezali, progrès ezali. Soki progrès eya te, permettre à ce que bango mpe basala nini, bapesa vie na bango, quel que soit nde bakopesela vie. So baa na tort, baa na tort, so baa na raison, baa na raison. Il faut koconseiller bango comme bata bapartenaire na bango. Dire que est ce que Église catholique ezali kokotela opposition te, na babi te, te, ezokotela opposition te. Sinon, vous allez encore dire que Belgique ezokotela opposition. Ça, nayokaki yango déjà. Mais ntango bazalaka kosoutenir bino na 2005, opposition olobaki nini? Je me rappelle, Tshisekedi, défunt Tshisekedi, alobi ke tout doit s'arrêter. Louis Michel alobi ke tout ne s'arrête pas, tout continue et nazoya na Kinshasa. En ce moment, azala kotela nani? Donc boyeba bato bakotela bino. Division, Église catholique azotia division na kati na bango, mais soki bascout ya catholique basangi, basala bamouvement na bango ya scoutisme, est ce que faut econcerner ba econcerner bachrétien catholique nyonso? Non. Alors, soki econsidéré bino te, c'est pas pour le moment ou soit ce n'est pas pour autant obanda kocritiquer action ya bascout catholique te. Bamama légionnaire baza na kati ya catholique kuna, sont des structures oyo bazali kozala na autonome na kati ya bagroupe. C'est comme ça, ça se passe. Bino olingi nini? Bozala na système ya baleader, ba autorité morale? Non, là-bas il y a problème ya liberté ya bato. Bascout baali, balaiki baali, namona bamama légionnaire baza, bato ya Pax, babenga nso bato ya Pax, bazali bango nyonso bana kati ya Église catholique. Donc bokota na badivision wana, bokotisa bango na division te. E nandimi ke Église catholique edivise biso te. Ndeko na nga, eloko edivise Congolais eza nzala. Eloko ezodivise biso ezali vie sociale. Ndambu bazolia, bamosusu bazolia te. Kasi place division ekoti yango wana. Soki mutu nyonso akolia ndenge chef de l'État alobaka na discours na ye ya avant édition ya RTNC ya nini, ya journal, ke donc c'est-à-dire tosala nini? Tozwa badividende, toyeba kodivise yango, toyeba kosala donc division ya bien ya badividende, ke mutu nyonso azwa part oyo ya ye ekoki na ye. Moi, je crois, peut-être tozala uni, mais tozali divisé mpo na Église catholique te, tozali divisé mpo na nzala. Donc nzala ezosalaki bato mosusu bazolia, bamosusu bazolia te. Esali sikoyo neti mwa deux pôle. Na pôle wana toza mboka moko, tona badroit moko. Alors, il suffit ke mutu moko alobaka ke tozolia te, tosepeli te, baoyo nyonso bazolia te mpe bakokutela ye, bakosoutenir ye. Yango nayebisaka bato, komoni ke place rapprochement société civile esalamaka na place rapprochement opposition esalamaka, parce que opposition aza libanda ya gouvernement, azali kodénoncer mabe oyo gouvernement azosala, yango peuple azo se retrouver te. Et société civile mpe azali kodéfendre peuple na mabe oyo peuple azomona d'une manière générale. Alors omonake rapprochement ekosalama mpasi bapoint de vue ya opposition na bapoint de vue ya société civile ezala presque moko, parce que tous bazoprétendre kodéfendre baintérêt ya mboka. Mais société civile ezali permanente, ana besoin ya diriger te, ana besoin ya défendre kaka baintérêt, ajouer contrepoids ya pouvoir, parce que lobi opposition ya lelo nde ekokoma pouvoir ya lobi, pouvoir ya lobi nde ekokoma opposition. Omonaki non, bato ya Mobutu lelo mosusu baza na opposition, mais lobi bango azala kodiriger 32 ans. Donc mpona kolobaki, biso bato ya société civile toa na lisu moko te na politique, todéfendre na ndenge na biso. Tellement aussi Église catholique, Église catholique mpe aza na bafidèle mingi, bayaka kuna baconfessoire. Sango mokonzi nayibaki, ayoki esali ye mpe mpasi en tant que moto. Kende sambela pama Maria 3 fois, 4 fois, na Notre Père 10 fois, mais ayebi ke moto ayibi mpo na nzala. Na baconfessoire wana, basango bazwaka kaka baministre te, bazwaka petit peuple. Puis mingi bakende kolela kuna eza petit peuple. Donc nakolelaka wana, soki église alobi ke na soutenir bango, eza ndenge moko Yesu ntango azoteya, azwi lipa na mbisi, amultiplie mpo bato balia. C'est aussi un caractère social. Balobi Mosengo aza na bapetit peuple mpe basalaka epa na ye, baza na basinjili, bakengelaka porte, ils sont mal payés. Donc ye mpe Mosengo azo kofaire partie na baoyo ye moko azobenga médiocre dégage. Sikoyo nani médiocre? Gouvernement, régime en place, ou ye mpe Mosengo, bato azodirige oyo baza na kati Église catholique oyo ye afutaka bango te des fois? Banani baza médiocre? Omoni teke bango nyonso bazokotisa peuple wana oyo bango kuna balobi peuple, kote oyo bango mpe balobi peuple. Maintenant, qui est vraiment le maître ou bien qui peut être le devant pour parler au nom ya peuple wana? So parce que question eza ya yo, ekoma teke ngambo na bimisi question nga moko. Yo moto otuni question, abayi ke médiocre dégage. Entre temps ye mpe azoutiliser bato na baéglise. Yo so oyoka marche mo esalami, bato na église marché, baofuta bango bien te na église. Nde so oyoka déjà, nayebi te, nayebi te. So soyoka déjà ke marche, batravailleur basalaka na baéglise catholique nyonso, bakengelaka, baosala marche mpo église efuta bango bien te. Na si oyoka yango déjà? Nano oyoka yango te. Politique salariale eza na maboko ya église te. Nde botikela bango éducation, botikela bango mpe basalaire te. Donc politique salariale eza na maboko ya gouvernement na biso. C'est le gouvernement moto aza na politique nationale ya salaire et aussi ya bagarantie oyo etali badroits sociaux. Donc soki gouvernement asali yango te, suis désolé. Naopesa oka exemple moko. Bozwi oyo tobengi SMIG. Bolobi SMIG, chaque année bokosala évaluation nango pour koyeba panier des ménagères, parce que vous avez laissé un taux. Taux wana eza kose justifier dans telle en sorte qu'il y a dépréciation. Na dépréciation wana, yango tobaki tosala sikoyo tripartite po epermettre biso tosalaka évaluation, toyeba réellement eperdre nini, totia renfort. Donc mwa ndenge wana. Mais depuis toyokana wana ti lelo, bane eleki boni, tosali eloko te, ne fût-ce que kose réunir mpo na intérêt nango. Est ce que oyebi ke na lelo na Tunisie bato baotomboka mpo na vie chère? Kuna revendication na bango eza te ke oborespecte texte moko boviolaki te. Kuna mpo na bango ezali vie chère. Mpo nini gouvernement atie baoyo tobengaka bamesure d'austérité, c'est-à-dire bamesure moko ya contrainte, amitie yango makasi, akangi ceinture? Mais mingimingi ezalaka nini? Akangaka ceinture ya peuple, akangaka ceinture ya ye moko te. Yango tobaprenaki politique ya rigueur dans la gestion. Les autres, rigueur miso na ngai totala bino, mais ngai rigueur eza te. Alors discrimination wana, division wana, création ya deux pôles wana ya social oyo antisocial, yango esalaka maintenant frustration esalama na peuple. Peuple bana kotombokaka. Alors soki peuple abandi nde kotomboka to peuple abandi komurmurer, il suffit seulement ke yo oya kotelemela yango na sens wana, c'est fini, terminé. Nakozwa exemple ya Mzee. Demain tokofêter peut-être l'anniversaire ya Mzee. Nakozwa exemple na ye. Mzee azalaki na zamba. Nani ayebaki projet ya société ya Mzee? Moto ayebaki yango azalaki te. Mais azalaki combattre Mobutu. Tellement azalaki combattre Mobutu eke Mobutu, banyonso babayaki na bango ye. Bato basoutenaki Mobutu, babengaki, basoutenaki Mzee, babengaki ye libérateur, sans pourtant toyeba histoire na ye. Toyeba histoire ya Mzee ntango asi akoti déjà. Donc mpona koloba tout simplement ke mutu nyonso akokende na tendance ya koboya eloko oyo bato nyonso bazoyokela pasi, mutu wana obima libérateur. C'est ça crainte. Alors yo l'État kolinga te ke mutu moko adame yo pion na oyo yo fo osala, ozosala te. C'est ça le vrai problème social ya bato ozokipe te. Soso mutu moko bandi kodécrier ke social ya bato eza bien te, mutu wana akomi sauveur. Yango bomoni Moïse ya Bible, Nzambe alingaki jamais cercueil na ye monana, alingaki jamais tombe na ye monana, sinon bana Israele bango kofukamalaka ye, babosana Nzambe. C'est ainsi l'État, il faut yo moko l'État ozwaka bamesure ya kosaute mpo ya koyoka. Bobengi biso bamédiocre, tokosala effort mpe na kati mpe nayoka place atanga ekoma motu te. Abi kaka ke le médiocre se dégage. Alors moi je crois, peut-être so naza médiocre te, ngai nakozala engagé. So ozala médiocre, dégage. Oyo moto ya libandi, fete ya bato ya mabandi, bakota yango pamba pamba te. Okata kuvu. Soki okati kovo na trompe ke nga mpe naza na libandi, il suffit ke mikolo ewumela ebele, suki ekobota, bakomona ke yo ozalaki na libandi te. C'est ça le problème. Donc dégage ya ba médiocre, ezali oyo aza réellement médiocre. Mais oyo aza médiocre te, sois calme, toza na besoin na yo. Ezala kota opposition, ezala kota pouvoir, so oza médiocre te, toza na besoin na yo. Mais si tu t'estimes être visé, yo moko médiocre, alors il faut se dégager. C'est la moindre des choses. Basengi yo, bapesi yo ordre ya kodégager, il faut dégager. Après ya kokende élection, sauf que opposition baza kos'agiter mingi. Église catholique na opposition baza se lancer na baactivité ebele, surtout na mois de janvier, na mois de février mpe baza kopromettre biso encore. Mais tozomona CENI azocontinue toujours kosala mosala na ye. Tomoni bamachine à voter eza déjà na kati ya Kinshasa, mwa lo ndambo ezali. E CENI azobanda bientôt la campagne de sensibilisation, koye kolakisa bato ndenge nini ya koutiliser bamachine à voter wana. Pourquoi ne pas ya kopatienter, ya kozela kaka ti baélection yango ekóma, au lieu ya kocontinue ya kosala bamarche, parce que bato bazocontinue toujours kokufa, maître? Parce que selon baaccord esignamaki na Sun City, c'était question ya 2 ans ya baélection, il y a 2 ans de transition. Ozwi 2003, 2004, donc au fait 2005 on devrait organiser des élections. Mais il y a une para, nini, disposition moko ezali koloba ke 6 mois renouvelable une fois. Mais disposition na opposition elingaki yango te. Yango moni na 2005, M. Tshisekedi, paix à son âme, abaki ke tout doit s'arrêter, parce que pour lui transition ezalaki 2 ans. Atenaki compte ya disposition wana, ebaki te ke 6 mois, au cas où baimpératif moko ezali ke toorganiser baélection te, na 6 mois renouvelable une fois. Ce n'était pas une obligation, c'était facultatif. Donc pour dire qu'on pouvait opter il y a 6 mois kaka, totikela biso 6 mois mosusu, mais topréféré to opter na les deux, tosisa yango mati na suka oyo bande bosisa yango, tosisi une année wana, tosala baélection na 2006. Entre 2005 na 2006 tosala baélection. Nani oyo apekisaki moto asala baélection te? Quand même yayaki na revendication. Mais pourquoi na ntango oyo yali? Parce que bose convenaki na 2017, entre janvier na décembre, koorganiser baélection. Bokoki kosala yango par rapport ya violation même ya constitution. Bosali accord politique, mais bosali yango te. Ntango bosali yango te, continue, bocontinue kosala, bozoki kosala yango, bakosala yango, bakosala. C'est-à-dire babenga yango kodéfier baninga. Or na kati ya baconvention, qu'on s'est dit quoi? Tobaki boye, to recréer confiance dans la mesure où na confiance tokorecréer, ekopermettre moto na moto aoccuper baposte nyonso na baadversaire na bino bazala bamona les cas de force majeure oyo ekozala vrai, réaliste, na oyo ekozala fondé, na oyo ezala non fondé. Comme ça permettre à ce que biso tout toyeba ke ah, 2017 moyen toorganiser baélection eza te, mpo nga mo mpe nazalaki wana. Na opesa bino exemple moko: UNC. UNC par Kanguti, azalaki ministre ya budget, c'était lui le premier à nous dire que baélection eza possible te na 2017. Il était qui? Azali ministre ya budget. Au-delà de ça, azalaki membre ya nini? Membre ya UNC. Est ce que boyebi ki na janvier 2016, moto acompliqué makasi na terrain ezalaki UNC na cadre ya bacontestation, barevendication? Mais comme ye moko azali na kati ya gouvernement, comme membre ya gouvernement, ministre ya budget, mosimbi mbongo, a constaté que ezali possible te. Quand il a déclaré, soki UNC esala makelele ke oh, te, tokosala yango kaka na 2017, bafandaki sui, parce que mutu na bango na kati amoni vraie réalité. Yango tobayi ke soki biso nyonso toza na kati na nanga, tozo réfléchir ensemble na nanga, na place okende kosomba bamachine à voler, bokoki kosomba inutile machine à voler, tosalaka nde tosalaki ndenge Kasavu balobaki. Inutile ya kochanger makambo ya sika. So boza sûr nango te, bozwa ya kala, tosala nde tosalaki kala. Non, oke kosomba yango na nde na yo place, okoki osombela yango yo moko, oyebi appel d'offre lancé te, nani asali yango toyebi te, mais bozwa kolakisa biso ndenge kosalela yango. Attends, bobosani makambo ya bastylo oyo eza koloba na 2006 ke soki okomi nkombo ya José, ekomi Philippine. Après nani akende vote na bic ya CENI? Bazalaki ebele te, po tout le monde akendaki na bic, na stylo na ye. Oyo wana babisi biso ya mabe, bayebisi biso ya mabe. Même nga mpe naza ndeko na tubeli lelo, nakendaki na 10 stylo nanga mpona kino vote, po kau moko ekola te, nakozwa mosusu 9 autre ekotikala. Mais na moto ya mayele. Mais lelo bokenda koyela biso machine oyo, boyela biso machine wana, soki eza nini, soki eza bamallette, soki eza bamallette satellitaire, soki eza nini, toyebi te. Boye na yango na quelques mois ya koorganiser baélection, boni kolakisa ngai yango, ngai nakoyeba yango peut-être dans un mois, dans 2 mois. Bo bakokwa mboka, tosala ya kala, tokoperdre eloko te. So omoniki ya sika, boza nanu sûr nango te, bosalela kala. Tout ça ezali koprouver ke kodéfier bato. Mais or commission électorale faut ezala indépendante, manière à ce que ayoka ba revendication ya bango nyonso, ameka kotia yango na solution. Lelo toyokaki ke ndeko Basengeji akendaka na cote ya majorité présidentielle, fête moko ezalaki kuna, ipaete aza kobina, babina, bazobina bamembre ya CENI na likolo ya bamesa. Opposition egangi, babiki ete eza normal te, babiki ono loi moko elobi bokokutana baparti politique mpo boboya kosala bango. Sikoyo bakendaki déjà na UDPS, okende mpe na UDPS, ata bakobengana bino, mais du moins les gens sauront que vous avez fait un pas. Boke na porte, obi bokota te, bozongi na bino. Mais jamais kaka machine à voter toye nango, yango oyo tozolakisa bino yango campagne. Donc soki 45 millions, soki 45 millions d'enrôlés, bolakisa yango machine yango na 5 na 11 mois ya tenir baélection, se bolingi baélection esalama te. Tout ça ezali kolakisa mauvaise foi. Kasi bango balobi na biso ezali korendre nyonso facile. Okei na yo, oponi mutu na yo oza na besoin, oimprime yango, oke yo moko malembe malembe, okotisi na kati ya urne. Mais omoni teke wana eza facilité, ekofacilité mpe bakoko wana. Mboka oyo tomonaki, tala livre monene boye tozobalola, moyen kosalela ezalaki te. Mais bango balobi eza na mwa facilité, ofini kaka imprime, ekomoni teke avantage ya Te, eza boya. Bandeko na biso, tokanisaki ke tokoorganize baélection na 2017, esimbi te. Tobundaki, toza na volonté koorganize, esimbi te, tozwi bacontrainte ebele. Boya lisusu mbalo, tokosana bato te, mbalo tokosala moma ya solo. Boya lisusu tosangana, tosoki na communauté internationale, botika biso te, tosangana. Cette fois-ci ma totiki nyonso, hein? Totiki nyonso na nyonso toyokanaki, tolingi tosala yango cette fois-ci. Donc vraiment topesi bino garantie na biso, yango oyo toza nango, tokochange su te. La facilité te, eza encore complication. On ne peut pas résoudre un problème par un autre problème. Ça, c'est résoudre un problème par un autre problème. Pour arriver na kosala bavote électronique, il faut un temps pédagogique, il faut un temps ya s'approprier na bamécanisme ya sika wana, il faut un temps koyeba modalité nango, il faut un temps koyeba fonctionnement nango, il faut un temps, il faut un temps. Ce n'est pas ce temps ici, parce que temps eza temps d'abord la confiance te entre yo na nga, to na confiance te. Les enfants souffrent, oui, bana bazobela, oui, toye bana baza na nzala na ndako. Papa olobiki na oyela bino teva monene extra plat, bana bakolia yango te. Toza na besoin ya télévision. Banationaliste oyo balingi nation koleka, balingi baimpérialiste te. Mais figurez-vous, c'est même l'impérialiste batiaki bino na baposte bango wana, bani kobwakisa bango lelo. Traverse ebale, keba koswana na ngando te. Traverse nano, ata kotraverse ezala sili, kokozonga su te ndenge ozokendengaki libela. Mais soki oyebi kokozongaka susu, keba, ngando akokangela okanda. Les mêmes impérialistes lelo tozofinga bango, tomanke bango lelo, mais c'est le même bazotia so machine à voter. Qu'est-ce que vous croyez? Machine à voter na euti wapi? Euti na Kasongolunda te, euti na Nkutu te, euti na Madimba te, euti na Poto. Oyeba mindele, c'est la première fois mondele akomaki compliqué. Ntango amonaki bato basangani na table ronde, balobi ke unité wana ezalaki te na bao bayinaki Lumumba, bazelaki Lumumba, mais unité entre le toomona yango te. Il y aura toujours un groupe qui vont contester, qui va contester. C'est ainsi tolobi ke nous ne devons pas préparer la contestation, nous devons préparer des élections apaisées. Mais pour préparer des élections apaisées, il faut falloir, n'est-ce pas, kosepesa confiance, tofingana te, tomankene ba, entre biso te. Lulu, boyebi ye, soki tozwi ye ezalaka nde maloba mpo ye alakisaka biso oyo ifo tosala nini, fo toloba, parce que bato, peuple congolais aza kaka na posa ya vérité. E touti koyoka maloba ya maître Lulu, alobi tomikosa te, toyokana, toyeba ndenge nini makambo yango ekosala, nini ekosalama pour que biso nyonso, peuple congolais a se retrouver, peuple congolais alela nzala te, parce que nzala eleki mingi, ekomi kotinda biso na révolution. Yango ezokóma mabe mingi vraiment. Baoyo nyonso bazwaki libaku ya bakolanda biso, bokolanda biso sur Safozi TV sur internet. Baoyo baza na temps ya kolanda télévision te, ezalaki bongo maître Lulu. Oyo aza na baremarque, oyo aza na basuggestion ya kosala, toza wana mpo na bino. La porte est grandement ouverte na baoyo nyonso oyo amonaki ke bapropos ya maître Lulu edérangeaki ye, aza mpe na posa ya korépondre par rapport oyo ye esui ye. Toza wana mpo na bino et merci beaucoup. Tokutani mbala nsima.